Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mais yo encourager ndenge afiotoli dinana. Na encourager te parce que afiotoli dinana te. Micho afiotoli dinana te. Bato bazalaki wana ba Bato baza lokola nani? Olandi Arline te. Arline kata zoba na kati ye pena. Arline kata zoba na kati ye pena. Aluka succès. Mutu mettons ba zoomer mutu wana aoleko na bien. Basali erreur fait pas ba zoomer. Ba zoomer mutu na miniature. Ba zoomer mutu na miniature mutu on se bien koleka yo mutu. Oui, parce que tokota na blocage tomoni kata zoba Dacosta abimi. Tokoti na dominatrice tomoni moi oh fille garçon oyo abimi. Fille garçon Arline. Arline fille garçon. S'il a ya fête, a ya fête te. Enge changer eloko te. Ozo comprendre? Mariage ya cotisation sila ngai osani. Pano Duche président. Aza garçon. Duche na obenge président. Dacosta garçon. Garçon wana Dacosta. Tango Duche abe le coach de kia coach na ngata coach ya bato ya maboki akocha nga jamais. Nga ba coacha nga te. Nga lala na lamuki na mitie action na sali makambo na nga. Ba coacha nga te. Faut ndima pe mutu na époque na ye. Na époque ya nini asala nini akocha nani? Asala nini? Akocha mais akocha pe lidobi na maiti. Wana pardon. Yango na bi na fin en face à parquet à 4e rue. En face ngai yo et puis naloba sauf nga na 10 heures na yo répondre na 7 heures. Yo pe na okuta nga na ye répondre invitation. Sila azalaki na capacité oyo ya fête wana te parce que bato ya niveau ne bazalaki. Ozo comprendre? Ronel a joua bien. Natangi kombo ne Ronel a joua bien pona nga Ronel aleki Dacosta. Pona nga. Il faut confirmer. Na confirmer pona nga. Ronel aleki opinion na nga. A coach nani? Omote kaka boy po patron te. Aosa coach mais pas bato. A dépendre na ba chaîne wana. Te, aosa coach mais pas bato. A dépendre na ba chaîne wana te. Ah bon dépendre na nini? Tango azo sa pas sila sila ndo futa. Siko azai mwa musala si. Azai boya sila. Neti ba nene botai batanga ba kombo na nga trop na ba émission. Ezaki na sali émission ba yibi mungongo na nga. Baketcha yango na chaîne mombo po moyen bazwa elongi na nga eza te. Bayibi baketcha na na place mombo seke na leki bango deya na ki star. Eleki nene botai. Makasi. Azali na programme je t'aime. Azali na programme je t'aime. E balinga ye wapi mobali nini alakisa biso ça. Na niveau ya goal aza programme je t'aime. Te nga na programme je t'aime te nga nde na boyaka. Kanye na lobi na niveau komona o boyo na programme je t'aime. Na limite. Mais ko nene aza programme je t'aime. Azali na programme je t'aime. Nene bati mobali ne awa awa wapi. Awa wapi. Le faut beta le passé ne mon boke te nazali na mobali po nena mukolo. Aobala na âge ya ménopause. Nene abengi bato bayebisa nga atyenga mise en garde. Yo nene keba nene. Nene nene nga nde natiaka yo mise en garde. Oyi ba comédie na bando olinga liboso balingo su bongo te. Nga mpe nalingaka bango te. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa sur avenue Victoire numéro A40 dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur à Lubumbashi sur l'avenue Chef Katanga numéro 5 au centre-ville, au Lualaba, dans la ville de Ko. Bonjour, bonsoir, bandeko nyonso balingaka biso na Congo Liziba TV, vous aurez vraiment ebele partout dans le monde, na yeba à travers ba commentaires et puis ba appel na bino après ba éléments na biso surtout émission au Mozindo esika wapi vraiment tout le tout haut, ce que les gens disent tout bas tout éclaircir vraiment ba séjour botindo la biso au vraiment bozana na pesa to éclaircir bien à travers ba invité na émission lelo vraiment on va parler de tout haut ce que les gens disent tout bas na invité na ngai Yagola. Yagola oyo wapi deja bandako bosepeli parce que alobaka toujours ba vérité, alobaka toujours eloko nyonso eza na nzela nango, aza mokola motu te, alobelaka mpe motu te, ye alobaka ba vérité, aza conscient nango oyo tolingaka mpe mingi na chaîne na biso na Congo Liziba. Avant napesa maloba, je d'abord un grand merci na mon équipe technique oyo tozala bango toujours au four et moulin wana moni Leketchou Pana mobali ya pembe, pourquoi pas Jonathan Dario cameraman star, merci na Benjamin Konda déjà de retour déjà ba bonne guérison ici vous avez des forces déjà ensemble, pourquoi pas napesa merci na bato balandaka biso bozalaka ebele mais ba oyo vraiment soki edimi côté côté babengaka mpona koencourager, mpona mwa eloko esalaka vraiment bien. Namoni José Livingstone na kati ya États-Unis wana, olingaka toujours émission oyo, otalaka yango TV mo bato ebele. Pourquoi pas napesa un grand merci na Mede Masudi, tozelaka nde tosololaki vraiment na kati ya États-Unis wana, baaméricain mpe bamolanaka mingi. Merci na ye morara ndoma na kati ya Paris, mwasi apema aza vraiment mutu te. Merci na Giles Lemain na kati ya Irlande, congolais akenda Irlande, asala makambo na ye bien. Merci na Esther Kapilu na kati ya Kasavu bwana, olandaka vraiment émission. Lelo on va parler beaucoup de sujets oyo miso oyebi, basujet vraiment tout à toi, vraiment tokomeka kosolola yango na Yagola oyo nalobi déjà. Bonjour et bienvenue. Bonjour Diego. Bonne santé? Tokos. Ah, namona teinture eyobakisama kaka. Nabima te, nafana. Voilà, va tosolola makambo nyonso. Namoni ntango Nzambe azopambola ye mpo ozopambola baninga, namoni bafoto na statut, okoni olia na baorphelin. Oui, vraiment, je dis d'abord un grand merci na patronne na ngai, Kapi Kapinga, la source officielle, mwasi Nzambe, en direct de quelque part, autrement appelé Motema ya Papa Alain Makambo. Napesi mbote bisika bizo biza hein, azali. Eza grâce na ye ba opportunité ebele. Très bien. Grâce na ye nazokutana na bato ebele au faut que tout ça la mosala wana. Ah, je salue le pasteur Christian oyo qui revenait de Paris mpona koya koluka ngai, asepelaki atravailler na biso Kapi Kapinga source officielle. Très bien. Nde na bongo bomonaki oyo tosalaki, tokendaki kopesa bafemme ba handicap bamaputa, et puis tokotaki na pédiatrique à Lembelembe kosalisa bana oyo bazalaki vraiment en bonne santé te. Mais le 30 na kozala susu na Mama Emo mpona kokende kosala yango, kosangisa bana oyo peut-être que bazanga mwa elamba, Très bien. mwa eloko ya kolia, toujours na Kapi Kapinga source officielle. Voilà, ça c'est bien. Merci Pondo Nimito ya mona kati émission. On va parler beaucoup de choses. Wana moni maman Nathalie Fiki pour monter, ma papa Paul Fiki pour tala biso vraiment. Yagola, tomeka kosolola, namoni oloba mpe na mwa na chaîne na yo mpe, mais tokaposa mpe oloba na biso awa na Congo Liziba, esika vraiment balanda biso TV moto ebele. Tomonaki artiste na biso comédien Pierrot akufelaki mwana, tomoni bacomédien bayaki vraiment baassiste, mais entre guillemets comme olobama, tomoni mpe makambo mpe ebimi. Avant tokóma na makambo ebimi, komona présence ya bacomédien baolelisa ndeko na bango perdre mwana ya une année, si je me trompe, esali d'abord comment? Pierrot, c'est mon ami. Je dis d'abord mes condoléances à Pierrot. Nazalaki te, mais on a pleuré de loin. Très bien. Parce que ngape na nazali na mwa culpabilité moko boye oyo empêchaki ke na nakende te. Mais seulement que le problème est que bato ba théâtre oyo nga ntango naloba makambo na bango ekomaka o yango nalobi mambo ya bato ya bathéâtre. Vraiment, nalobaki que je suis de cœur avec Pierrot Ndombasi wana, mutu na munu mpangi. Donc mpangi mpena, quand je parle de mpangi, veut dire que mpangi na mwasi na biso oyo akufeli deuxième mwana, c'est pas facile, hein? Très bien. Babotelaka mabele te, et puis na baâge wana bana babanda okufa. Asalaki d'abord fausse couche na mwana liboso, deuxième mwana asimbi na maboko qui n'a pas une année, azali na bamois, je crois, soki eza ebele ba 11 mois. Mais komona deux fois déjà ezalaki trop pasi, parce que Pierrot aza déjà na grand garçon moko avant le mariage. Oui, mwana déjà aza, mais omoni mpe na kati balobaka: l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et puis bakomultiplier. Donc multiplication oyo eza que bato babandolela, ce qui n'est pas bien. Vraiment, je vais dire à Pierrot de bien revoir son foyer et à sa femme aussi, basenga mawa na Nzambe. Tant on va bien revoir, ça veut dire il y a un ça ne va pas. Je n'ai pas besoin de parler trop sur ça, mais bah oyo baza mikolo ba comprendre qu'est-ce que je veux dire. Je dis juste de revoir le foyer. Biso pe tobota. Bon, oyo ekomeli muninga, eza oyo ekomelanga te. Mais à deux fois, ce n'est pas bien. Alors il faut qu'on revoie, demander à Dieu pourquoi ça m'arrive. Soit eza que couple nde eza na mwa tengu, ba batelema pour que kende. Hein, ba avancer oyo ba obota tour oyo basimba ye akola abota ye pa bota babenga pe Pierrot koko. Donc c'est ce que je peux dire à Couple Pierrot. soki eza mwa tengu. Te, nayebi te que couple eza tengu. Soki Quand eza je, mwa quand je tengu. parle de revoir, Très bien. c'est-à-dire nakofanda, nasali examen de conscience, peut-être naswana ye na tata mwasi na nga moko boye, peut-être naswana ye noko na nga moko boye, peut-être etamboleli na nga moko mpe eza mabe, ozo comprendre? Est ce que famille mpe baza na pouvoir olia obana? Te, ndoki toloba eza na adage moko balobaka mpo balia yo. Il faut famille na bino etia signature. Très bien. Ata ndoki wana alingi alia yo. C'est-à-dire so famille epesi nano signature te, quoi qu'il arrive, lokuta. C'est ce que je dis, la famille doit revoir na kati ya couple na bango. Est-ce qu'il y a anomalie mombo et ça que biso to perdre bana to pesa volonté Nzambe? Mais je ne pense pas que c'est une volonté qui vient de Dieu, parce que Nzambe aza moto alelisa bato te. Très bien. Oui, Nzambe aza moto esengo. Quand obali déjà, eza esengo. Ya ba Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Te, akoki ozwa na batemps wana te, c'est déjà pratiquement impossible. Quand je dis pratiquement impossible, je t'appelle demain, oya tosala émission moko oyo eza que je veux bien expliquer sur ça, tandis que lelo basujet eza ebele, ça va se multiplier. Oyo eza que bato baoyeba te au fait on parle de quoi et qu'est-ce qu'on veut dire, voilà. Ya po tokende na sujet mosusu, message nini okopesa na Pierrot? Parce que lelo tozomona bato mingi soza na succès, mwa lilo moko okota bato Oui, ebele. Pierrot aza toujours na succès, mais juste je dis que Pierrot soit sage na bato nyonso oza pembeni na bango, parce que ils ont dit, ils ont parlé de tout sauf rien. Yango nayebi soki que je ne peux pas mélanger les dossiers que je peux parler Très à bien. Pierrot Très bien. par rapport ya baanalyse mosusu tozosala. Très bien. Yango nayebi soki que vient demain. Voilà, merci. Nayebi kopermettre biso bato nyonso Kongo Liziba bazala branché kozela susu émission wana po tokota na profondeur. Mais na matanga Pierrot, avant ekoma sorti accord ya mwana, tomoni makambo ebimi, makambo oyo tokomeka mpe oexpliquer biso, parce que esala mpenza bien te, mwa soni kote wana. Selon bato bazalaki sur place, tosi baintervention bato ebele neti Arline oyo mpenza asalaki émission na tana mabedeka, apesi mbote esika azali. Michou, biso toyebi amema mpa Dinana. Biso toyebi Dinana nde bato nde bato balobi Dinana façonné ando kojouer place moko te. Dinana azwi ye, apesi ye lumière. Baye matanga, amoni Dinana, abeti Dinana kara, aleki Dinana na nsima, afiontoli Dinana. Oyo wapi basara masiala bazalaki wana, baarline bazalaki wana, bakofo d'or bazalaki wana. Selon baexplication ya bato, basepelaki na geste wana te. Ya Gola, analyse no ezali? Je salue d'abord tous les Abakouk de partout où vous êtes, napesi bino vraiment beauté, parce que mes choix Abakouk. Bokomisi ye nde Abakouk. Te, tokomisi ye te. Moto azwa décision avi na ye moko. Mbisi alandaka côté mai eza, non côté Mai etiola. Ezotiola. Ah bon? Donc ye moko ayebi pourquoi changer le côté. Je salue aussi Dinana. S'il faut que naloba ngo, je donne d'abord na babakouk ya makasi. Napesaka mibale ebele te, napesa bango mbote. Très bien. Ah, je salue maman Gina le Brandos, maman Gina le Brandos en direct de Londres. Je te salue, maman motema malamu. Wana baza ba ba associé na nga na kati ya mosala lisungi ya kosalisa bana. Très bien. Na maman Claudine, napesi ye mbote bisika bizwami ye. Maman Claudine babi Evoloko, Evoloko en direct de l'États-Unis, moto aboya pongi ya butu, ya nalaka na moi. Napesi bango mbote, baza babako ntango napesi bango mbote. Je veux dire ceci: nauti olobaka mbisi elanda esika mai ezotiola. Micho aza bebe te, aza mokolo, aa mineur te, aza adulte. Mais na théâtre mwa moke. Te, wana etalinga te. Toyeba mambo adulte, âge, théâtre mwa moke par rapport à quoi? Nde bato Tomona na balobiki ya Nigeria bana babandi. inane mpe baosala makambo mpe tosa. Pourquoi c'est moi ya biso bacongolais faut bato baya mikolo maturité? Ah bon? Vous comprendre, eza lokwa nga na kapi a motu moko ayebisa nga longwa na kapi okóma kutu moto moko nde nano nafinga motu bon te na vie, motu na ofinga bon, c'est-à-dire motu azwaka décision ya ye moko, ayebi eloko oyo alingi au fait. Mais yo encouragé ndenge afiotoli Dinana? Na encouragé te, parce que afiotoli Dinana te, miso afiotoli Dinana te. Bato bazalaki wana. Bato baza lokwa nani oyo? Parce que bino bozali, biso ozalaki te. Moi j'ai appris, nayebi. Donc quand nga to nasala émission, bolobaka oyeba makambo wapi, baoyo bazalaka bainforma nga. Olandi Arline te? Arline kata zoba na kati ye mpena aluka succès, aluka succès. Micho de aleki ye na taille, micho aleki ye te. Tokende ngo no bien na taille, micho aleki ye na kijolibilité, aleki ye. Micho aleki Arline na kitoko? Makasi. Arline aza lokola mobali ti, micho ya mwasi. Arline aloka nani? Mobali. Micho ya mwasi, ata bendika suki ya pamba, obimaka ya bien. Ce amitie confusion, parce que Tanya Mabedi, bonjour. Omona émission Tanya Mabedi atie confusion, ce que yo ofinga mutu, mettons baozoome mutu wana aoleko na bien, basali erreur, fait pas bazoome. Na miniature. Bazoome mutu na miniature, mutu ongo siko bien koleka yo mutu ofinga ye nani. Arline. Oh, mais ye mpe fa tyabe bon photo wana batiaki etya ye make-up. Photo abendi suki wana, ye mpe atie make-up te, aelongi normal. Biso babakuku totyaa te, tozalaka boye. Ozo comprendre? Non, mais eza problème ya succès, alinga étouffer. Au fait, kofiotola wana na bi bamusicien kutu okutani. Mwana suka ya Wenge, Héritier Wata, oyebi combien d'années basali ya binemi na Werrason? Est-ce que ntango alongaka aswana na Wera? Aswana na Wera te. Wera abebana na bato ebele mpo na Héritier, mpo ando okotela Wata. Mais ntango Wata amonaki alongwa na ye, alongwa, mais ezalaki libaku mpo na Maison Mère. Ebele balela. Après combien de années oyo ayaka kopesa mbote siko en plein air? Est ce que ezalaki obligé Micho apesa Dina na mbote? Pourquoi mpe Dina nakoka kobanda na mbote te? Parce que le respect réciproque. Droit d'aînesse. Moto oyo azali patron na yo, moto oyo so abengi, apesi yo rôle. Naobi tokende nonso na mindele. Mondele akomona mwana mpe nalamuki, awuti ne mpe na chambre ye, abandi, abandi mpe ça va. Poani eloko wana ezala droit d'aînesse te. Mais biso babantu, eloko wana eza kaka. Pourquoi Dina na pa amonaki ye et puis afandaki, afandaki ye moko? Est ce que Dina na faka ba bonjour Micho, to Micho faka ba bonjour Dina na? Non, bato baza ebele. Bonjour, bonjour, tu as salué tout le monde. Esengaki mbote moko boye te en particulier ke mbote moko boye, non. Et puis dans ces choses, Kovo, naza na problème na yo te, Kovo d'or. Yo poza un problème na ngai te, mais seulement je donne le message. Très bien. Batu oyo basali que makambo oyo matande mati boye, c'est Kovo d'or. Parce que tout tout est une réalité des choses. Soki Kovo d'or alobaki te que Micho, pona nini yo fiotoli Dinana? Entourage oyo ezali pembeni banga bayoka te. C'est parce que Kovo d'or azwaki liloba ya oloba ke Micho ofiotoli Dinana, mais Dinana ye moko en soi ayokaki kofiotola wana te, parce que bazali na distance. Ko omona te ke baluka babota moto mobo, baluki deya moto moko na bakuka, basisango baokuka te. Siko omoni ke batiki siko moto wana. Oui, parce que tokotali na blocage, tomoni kata azobada Costa abimi, tokoti na dominatrice, tomoni mwa oyo fille garçon oyo abimi. Fille garçon, Arline. Arline fille garçon ti to baobanga problème eza baobanga parce que Dina n'a pas le temps, ana temps te ke atindi neti Arline kende oleka te. Arline aoluka succès na ye na ndenge na ye. Parce que lokwa Micho aza bakuk, nga pa bakuk na ye. Na mission na basali na tana mabe, alobi ye makambo te po akoma oyo aza. Arline ye azalaka na problème ya bato te, arespectaka mikolo. Problème na Micho. Alobi na émission mpo amake Dinana, yango ayelaki. Amake en quoi? Alobi na nini? Alobi nini? Afiotoli. Est ce que kofiotola mo boye eza bakomi bafiotoli oyo komona yango Dinana, to bafiotoli oyo komona yango ya Gola? Non. Mais babi Sara Masiala asilikaki, aza mposa babeta Michu. Baoluka succès. Sara Masiala wana na baproblème na ye moko wana, baproblème ebele wana, baproblème ebele, asisa yango na oyo ya ye moko. Baproblème oyo oyebi. Nga nakoma ndofinga bato ya théâtre bayani premier ti 30 na janvier ti décembre, naofinga bango ya lokuta te, mais ya solo, mpo naloba na bango ya solo. Ozo comprendre? Donc batika Micho afanda kimia. Micho ana temps ya kofiotola Dinana te, parce que c'était en public. Rien ne prouve que Micho afiotolaki Dinana. Très bien. Parce que kofiotola moko te komaka kombo. Ozo comprendre? So kofiotola moko ezali so. Mais déjà trois personnes balobi likambo moko. Se te, baza balautre kuna baoluka problème, bayebi ke oyo a moto abakuka. C'est facile. Kovo donc a moto ya famille libota. Sikoyo oyebisanga ngai na kotanga te oyo famille nini oyo nalobi clair. Kovo d'or aa moto ya famille libota. Sikoyo Micho aza moto ya bakuk. Yo kanisi baokenda bien mobo, baolukaka problème, baluka problème na place, baluka problème. Vraiment, base distraire te, batala no babandela no susu boloke mpo babloka bango déjà. Après bazongi na dominatrice. Mais toya mpe na makambo batitre wana va baseki bima. Mais d'abord mpona bapropos ya Arline envers Michou, est ce omoni te ke des fois mpe adéconné? Nabi Arline aoluka makambo, mwasi mobali wana. Arline aoluka makambo, Micho répondre ete ana ta na ye. Micho aza mayele, massage te. Te, so mayele oza sage te, lekisini omoni teke ye nde aza zoba. Aza sage, asage. Omona ya swana wapi? Bomona intervenir wapi ke alobi mabe moko boye to aleki asali eloko moko boye to place yango mpe azalaka mpe adinana? Boyokaka c'est une fille problématique. Lelo abimai na aswanisaki oyo wana, lobi aswanisaki oyo wana, oyo wana. Baarline baya bato akala, me bafi ya makokilo babanda théâtre avant Michot. Bo Arline na moto alelo akoko na théâtre. Bongo Michot na vitesse koleka Arline? Na minute oyo ana vitesse. Paki pasila. Ben oui, kuna ya mambo ya soso, oyemba mo obimi, oyemba mo obimi, mambo babombama eza te. Yango etie bango moto wana. Ozo comprendre? Très bien. Donc Arline a tapé à côté, mais ce a tapé place à mabe simbi yo. Osimbi to simbi. Je vais d'abord donner un message. Très bien. Na bino nyonso oyo booloba o Sila lobi mutu moko te oyo aza bakuk oyo Sila atindaka finga azaka te. Seulement que tout le monde est intellectuel na ngambo ya babakuki, y a pas des imbéciles. Ozo comprendre? Très bien. Il n'y a pas deux imbéciles. Tout le monde est intellectuel. C'est-à-dire, on est juste, tu attaqué on a seconde. On est seconde, tu attaqué on a Eh babi bino bolingi vérité te pourquoi? Bolingi vérité bo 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 embrasser ngo te. Nga na ba réponse nyonso yo tuna nga siko ba vérité ngo. Neti bakambo ya Dacosta alobaki babi tout eza vérité. Kata zoba Dacosta zoba kata ye. Mais eza vérité makambo alobaki. Ye na ye na si na si la basolaka te yango boyi ko inviter. Parce que bino bomoni yango mabe po ye na émission. Non. Je m'explique. Merci pour la question. Si la ya fête, aya fête te enge changer eloko te. Ozo comprendre? Mariage ya cotisation sila ngai osani. Anga osani na mariage ya cotisation. Anga osani. Po eza mariage ya cotisation. Eh 17 ans de fiancé nako zipolo ba mbatata. Oyebi bac nde esere nga na mosapi. 17 ans. Non meka te oyo osesanga ba jeu wana 17 ans. Non non c'est la patience paye. La nini? La patience paye. Na cotisation na olinga te na oboya. Na cotisation na oboya mariage ya cotisation na boyi. Soki mutu ngobala oza ba relation na yo anga contribuer a aider yo pe eza te ke azangaki. Mais yesu aboyaki na ye ya place mo boye eza eza un niveau na ye ta boye eza question ya niveau. Mais à se plaindre et pas et pas à se plaindre te mutu oyo wana abengi garçon wana Dacosta po a garçon. Mutu oyo abengi garçon a garçon a président na nga te nasala maboke epa na ye te totangani classe moko te tofanda place moko te tomela sucré. Pano Duce a président. Aza garçon Duce na obenge président Dacosta a garçon. Garçon wana Dacosta. Ntango Duce abe le coach de kia coach na nga ta coach ya bato ya maboke akocha nga jamais. Nga bakocha nga te. Nga alala na lamuki na mitie action nasali makambo na nga. Bakoche nga te. Faut ndima mutu na époque na ye. Na époque ya nini asala nini akocha nani? Asala nini? Akocha. Mais akocha pe lidobi na maiti. Wana pa akocha. Ai. Elasi. Oyebi te. A comprendre ye motango otala. Kuna pa akocha. S'il a déclaré pas mutu te ezalaki lisolo. Mais mère tout le monde on a fait te ah apesi nga invitation te c'est clair. Mais ça c'est qu'on se plaindre non? Oh yo tuni nga question na monaki on a fait ya Charlie Chaouke te. Ngabi a Charlie Chaouke apesi nga invitation te. Na se plaindre te. Je me suis expliqué pourquoi je suis pas venu. Eza te que na se plaindre. Ah si là se plaindre. Cuisse. Moi salade. Castel. Ye moko da osala ba organisation oyo eza mpenza ke boke bolie ya dégâts. Est-ce que faka azala na fete wana mpo engesani engesa eloko te engesa eloko te. Invitation oyo ye abetaki mpo na sila abandela kozonga bazongisa ye mbongo wana sombe ya mwasi ne soutien. Mais bino bosiliki pourquoi babakuki Tosiliki, zela na explique yo. Biso tomoni ba appel ba live ba mama poto bazobenga Mais oui, faut bazofinga babenga baofinga mpe no tosisi ofinga te. Mpo na nini? Oyebi tosiliki pourquoi? Oliaka nanga omelaka nanga tosololaka. À un moment, j'ai vu que tu as changé ton comportement. Et neti nga bo na bengo na bondelo te. Na bengo pona tout noter. Na comprendre ka ke mso ba distance mo bo yo moko ndo yebi ba distance wana. Mais lokwa to swana te. Lokwa to za na ba rancune te. Ngo benga nga so atangi ba komba bato. Sorry. Abi bato ba yaki oyebisa ye aussi la loba pona ye. Momo te ka lokuta peri faka tanga ba kombo. Ah ba ke un tel ayaka oyebisa nga ke sila lobaki boye. Pourquoi bombi? Nga lelo so na potani no Diego na bombo te. Na oleka na otanga kombo na bino mo boba ngani ya gola poni otanga ba kombo ba. Il faut tanga kombo po muto comprendre que olobi likambo wana c'est vrai. Ozo comprendre. Siko bango ba olinga ba memela bato allusion ya makambo moko bo eza nonsense. Oye ba tuni yo question nga na kanisa ekutu M susu ngai ya aloba ta que bon, Dacosta sort de son silence. Na bimi na beta ta 17 ans makangu. On a lia pa ba famille ya mwasi. Yo ozalaka ta andolia. Oh bo ba andolia fufu pas famille ya mwasi ti. Mwasi muta bokoli. Est-ce que c'est mal? Moi je réponds par rapport à ma question. Olobi pona nini tosiliki. Très bien. Yango na lobi ba si la zali na niveau ya ya mariage wana te. Ah de likolo te. Ba bazalaki wana ba niveau Wana bango, moi je parle de Sila. Pona nga les abakouk, Sila zali na niveau ya mariage wana te po aza mutu apa pamba ta trop likolo. Ya golo monde hypocrite baza. Baza te. Badire badire Dacosta lobi tango bengi Ronel ayo jouer Sila lobi ki Natanga akoma Ronel te. Na nga natangi. OK. Parce que Dacosta lobi en émission. Abi ntango bobengisi Ronel ajoue, Ronel aloba na Sila: "E Ronel, olekaka no mpe Dacosta rejoue." Nani alobi? Dacosta moto alobaki wana émission. Olandaki émission te? Non, nani nde aye koyebisa Ronel? Yango sikoyo ma question eza nini? Comment Dacosta azalaki wana te, ayebi? Parce que ta bozali na Fausse information elobama te. Dacosta avait traité les gens des imbéciles, mais bato baza baimbécile te, ozo comprendre? Tala, so tokei na makambo oyo susu na oke mosika, nakebimisa mambo bapede mpo na lakisa koma bazuwa mo boye eza na kati. C'est pas important. Explique toi, yo bombaka. Te, c'est pas important. Banga prison. Yango na banga plaignant. Na fanda en face à parquet à 4e rue, en face ngai yo. Et puis naloba, sauf nga na 10 heures na yo répondre na 7 heures, yo mpena okuta nga na ye répondre invitation. Baplainte sana, yo obanga te? Nabanga te, mpo nabomi motu te. Justice etunaka: oyebi A na Z? E nayebi yango. Oloba ye mpo ani? Mpo eza bongo, fin cop. So obomi nde toleki prison. Asaka kutu alala na papa na ye, akenda prison, abima et après esali eloko te. Sila azalaki na capacité oyo ya fete wana te, parce que bato ya niveau ne bazalaki te, ozo comprendre? Ronel ajoua bien. Natangi nkombo ne Ronel ajoua bien. Mpo na nga, Ronel aleki Dacosta, mpo na nga. Il faut confirmer. Na confirme, mpo na nga. Ronel eza aleki opinion coach. Na nga, akocha nani? Mais ntango mibenga coach, oyebi te ke aza coach. Mibenga coach, akoza coach ya mwasi na ye, akocha atia ezemi te. Akoza coach ya mwasi na, akocha batutu te. Yagola. Akocha nani? Akochaka nini? Akocha nani? Akochaka nini? Ajouera bien. Ajoue bien, eza makambo na ye. Kojoue bien mosusu ya mbeto eza ye mosusu. Mobali na mwasi ya monene wana, amoni ke mobali nanga miyoto oyo aosala bien, abenge coach. Bongo acoacha eloko nini? Acoacha nini? Acoacha eloko te. Mpo na ngai, eza kaka ke bato tu oyo na minute oyo baza na Bakuk, ba bato ya Bakuk baojoue bien na Bakuk. Bato ya libanda batika zuwa. Est ce que eza te parce que vérité moko ebimi? Vérité yango na ocomprendre. Ke Gatsby elinda balinga balongwa SB mpo na Dacosta, yango boyini ye. D'abord Linda, Gasby, omoni Gasby coach, Gasby Yagola, Yagola. coach. Ovandisi Gatsby a, ovandisi Dacosta a. Gasby Ye moko coach. Gatsby alinga babenge coach koleka Dacosta. Gasby coach nayebi eh, Dacosta moto azalaka coach makasi mpo na ntango wana totya nao na ntango wana azali bien na Sila. Mpo ani amemaki ye na bavoyage nyonso to bakendaka te, amemaka Gasby. Pourquoi na bapays nyonso batamboli wana, soit disant coach Dacosta, fait bamema coach eti? Parler français, ce n'est pas savoir écrire. Écrire, ce n'est pas savoir parler. Ya ya totanga, tofanda na babanc de l'école, tomata bangomba. Mais Dacosta D'accord. intellectuel. Ya niveau na ye, omoni ke français ando oloba wana ya oyekola wana esopi ye. Koloba français eza kozala mayele te. Gasby aloba anglais, aloba français, donc acoach. Akendani na basila na mboka oyo eza ke langue mosusu ekolobama, yango bakendani, c'est-à-dire acoach koleka Dacosta, ozo comprendre? Mais koyeba langue mpe la cité. Te, yango tozongi no kaka ke koloba mpe français yango te nde kozala coach. Mpo ye aye: "Moi, je parle français." Na acoach ya nini? Za coach ya mwasi no na mbeto esili, acoach elo te. Akocha kuna mpo kuna nde bamonaka ye ya bango mpo So makambo ya 17 ans ya fiançailles obimisa yango mpo ya nini? Oh, nabi eh, nga na okendanga fête ya 17 ans de fiançailles te. Naokende te mpo famille ese baye. Beau-frère na bango, beau-frère ya star. Ah? Beau-frère ya star. Ya star alidobi, star alidobi, star en quoi? Na pano nini bapoza ye wapi? Na pano nini omote kaka boyi mpo apatron te? Aosala coach mais pas bato. Adépendant na bachaîne wana. Te, aosala coach mais pas bato. Adépendant na bachaîne wana te. Bo adépendant na nini? Ntango aza osala pa Sila, Sila ndo futa ye. Siko azali mwa mosala, Sila azali boyi ya Sila te, azali chef ya Sila te, mpo Sila mokolo groupe. Siko ye azali boyi te, osali bien te, babengani, okei. Siko tokende nde, tokende bon te. Asali bien te, osali bobengani. Otravaille bien, tokei. Boyi boyi, Dacosta travaille bien te, alongwe. Alingi siko nde adiembela nde kaka na nsima chef na ye. Siko chef na temps na ye te, c'est ça. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à suivre cette belle émission. Napesi bato tout bolanda nga vraiment mbote ebele, nalingaka bino ya trop. Wana moni Amédée Masuli na kati ya ISA, ndenge tosololaki makambo yango okende kaka bien, pourquoi pas. Napesi un grand merci na José Livingstone na kati ya États-Unis, olanda vraiment émission oyo. Donc na biso malembe malembe tosolola yango. Lelo balobi bakomi traité SB, soki otravaille na SB, okotravaille place mosusu te, ekomi problème. C'est faux, fausse information. Est-ce que bato nyonso oyo batravailla na SB baaka ya Sila te? Tomonaka bango mpe baplace place. Mama Theresa, bainvitaka ye mpe baplace akendaka kosala. Sila mpe ye moko de même, bainvitaka ye mpe place moko. Bobobo abengaka Sila ape na film na ye mpe ainvité Sila ya mare okoya okotisa image bo akendaka te. Bo mpo ani soki ya okende bongo, bana nde bakendaka te, bakende te, eya lokuta. Moto abi bongo akosi. Bon, moi je bato so bomoni moto apeli. Bo eza likambo ya bo bo babo baye baimbécile, parce que c'est faux, c'est faux. So pourquoi avant Sila abimisa série moko boye to film ya sika, eza baproblème? Napesa exemple moko: Jérémie, je te sali. Babaki likambo ya Jérémie, non? O Sila azwi Jérémie, alongoli ye kuna, azwi Jérémie mpona elakisa oke Sila apekisaka motu te. Est ce que omoni Jérémie taki tourne kote kuna? Azongi. Kozonga te, me koke kotourne ye eya problème acaché. Babengi nga, so babengi nga, c'est-à-dire na travaillera bien. Babengi nga mpo bamoni nga, et puis eza déjà fierté ya mama na nga, parce que komona nga, ntango bamoni e atravaille na nani, na Sila pomba scène, il faut bainvite ye. Aboya te kokende, eza fierté na ye. Eza bo bo wana baa bazoba, baa baimbécile, yango baoloba ya likambo azuwa ke to baopola, me baondima te. Ocomprendre? Eya bongo. So makambo etuna autour, makambo etuna na nkombo ya Sila, bapo balobaka soki motu kombo ono ezalaka mabe mpona bato, yo nde moto oza mabe. Te, nkombo ya Sila eza mabe te. Napesi Aisha Okoko, Okoko, Okoko la patrona, Aisha Okoko, napesi mbote esika ezwami ye. Aza chef, hein? Akambaka bato na ye ebele, hein? D'accord, mais apembe na Sila, apembe na Sila. Pourquoi bamama ya mbongo, quand je dis bapatron bapembe na Sila, mponi bakoboya moto aza mabe te, bazala na ye? Na mipesa exemple na nga mo obenga nga msu na obino ke ah, lelo nalembi ye na osala émission te, mais jour naza na facilité osala nao, nabenga yo Diego, ya tosala. Eza heure wana napesi yo temps ya osala émission. Mosusu bakanga orgueilleuse. Ebele mpenza nasalaka te. Bamosusu bamona orgueilleuse. Neti mpe abino mpenza lekecu so yagola sala. Très bien. Ozo comprendre? Nasala neti bato ebele bandozela ke o nasala bo, nasala bokamingi te, bomona su nga na émission na Aisha Okoko. Ozo comprendre? Na osala direct na président Kasongo Herman. Ozo comprendre? Ça bientôt eloko ya makasi, c'est-à-dire omoni bazoba oyo bayaka mpona koya na bazoba moko boye ya contre molema, il faut kobimisaka bango. Omoni na Bakouk, on a rien. En tout cas kota Bakouk, mabe eza te, bolamu na bolamu. Problème eza kaka eloko asila bima aloba tout le monde est hypocrite, balati ebe ya monti lelo, mais vraiment voir yango eza na hypocrisie continue. Mais ye moko mpe bamotraité hypocrite. Naye napesi naloba no eloko moko boye na Vincent. Chelosi. Vincent, yo mpena fo natala o, avec tout le respect que je te dois tant que mobali, parce que je suis pas obligé de te respecter, mais na respecte yo mpo oza mobali, parce que naza mpe na bayaya mibali. Très bien. Pourquoi yo soki oyambi bato na chaîne na yo, il faut tuna bango kaka nkombo ya Sila? Ata eza yango émission moko boye ya musique, ye il faut akotisaka eloko moko boye ya Sila. Na comprendre te, eza mpo azoluka tiraillement na Aisha to eza problème nini? Mpo amona Aisha Okoko aa na Sila, mais akabola bango te. Oh. Jamais Vincent okabola Aisha Okoko na Sila jusque liwa, baka pas blindé cimenté. Sikoyo Vincent oluka makambo bato tu aoyamba na émission na ye, soki atangi nkombo ya Sila te, aosepela te. Na mal ou to ndeni? Ayambaka Sila mpona kotuna baquestion. Très bien. Sila répondra baquestion na ye, bato bazwa yango mabe. Mais après yango akomisaki yango lokola baépisode, lokola bino mpe bato ya baépisode. Ye mpe akomisa épisode. Eza mutu ata ayambi mutu abale, il faut atuneka oyebi Sila, ata ayambi mutu aboye oyebi Sila. Siko akoma otuna bato baquestion mosusu, oyekee neti ke oyebi Aisha Koko. Non, non, bomibengaka bapro. Biso baoyo totanga na biso classe oyo te, tosala na biso baclasse mosusu. Koyeba koloba eza ngolu, eh? Tokóma oyo toza lelo. Très bien. Ozo comprendre? Alors moto wana natangi kobo amibatela, ase protéger vraiment, aboya mabe, aboya totia ye na baminiature bakuka, parce que akabola Aisha Okoko te na Sila Bisalo. Yagola. Tozonga na moke na mpa na yo nanu, parce que j'ai deux trois questions mpe bato batindi yanga na tuna yo moko. Lelo ntango omona mosala na yo lelo, est-ce omona mosala na yo ezomata par rapport à barancune oyo, bavérité oyo olobaka ya bato, to par rapport ya ndenge osalaka mosala na yo droiture sans kotanga komo bato, oza mpe ka nde oza lelo? Nalembi nabi boye, bato balingaka nga te parce que naloba vérité, mais na nga mpe nalingaka bango te makasi. Bato wana, ozo comprendre, neti banene botai batanga bakombo na nga trop na baémission. Ezaki nasali émission, bayibi mongongo na nga, baketia yango na chaîne moko mpo moyen bazwa elongi na nga eza te. Bayibi, baketia na place moko bosekele. Naleki bango deya naki star. Oleki nene botai? Makasi. Yo tipo ovanda te, fotala nene. Natala ye wapi? Ah, yagola. Natala ye wapi? Na époque na ye. Natala ye wapi? Neti wapi? Ye mpe otuninga place yango na so nayebi. Nene botai ya pela na mboko na maboki, otala ye te? Te, e mosusu na kolinga mibaya bamama poto sa wi na maboke, je sais pas atourne na film nini, nayebi te. So nayebi na oloba na film nini, mpo nga nayebi ye kaka akomani chroniqueuse na théâtre. Akomaka nini? Azalaka na moto ya maboke. Mais sikoyo na temps wana nayebaki ye te. Epai sobe oyeba nene? Nayebi ye te, namona ye te. Namona bababu, namona bajoseline, namona su banene. Neti Na nga nayebi ye te. Nayebi ye na makambo ya mosala ya micro. Nayebi ye mwana bitinda ya Gabriel, amemela Gabriel sac. Nayebi ye soki aoke kotambola tambola babiro, asenga mwa ba 10 euro. Nayebi ye na bongo théâtre te. Abala bientôt lati. Asani? Abala ti. Abala na ye boye, eza chance na ye. Me abota, abeti kaka bolongonga ba mobali asepe na bolongonga focop. Bolongonga, c'est quoi? Abeti bolongonga te, mpo mobali wana marié na poto. Ye siko abeti bolongonga, bafio bakenda Braza, sokola sokola. Bafiancé ye. Fiancé eza libala te, fiancé eza libala te. Mpo nga nde na boye na 2022, mobali moko aya ofiancé nga, okanga lupango na obengano na oboya o. Oh. Ouais. Yagola, na ndenge ofanda yo moko boye. Te, oyaka, oyaka déjà epa na biso. Ntango na bayebi de ah, oye 2 3 fois 4 fois, baotuna nga ti wana nya oyo achéri na nga. Très bien. Opesanga na lettre ke po toya pa bino na ye. Jour olatisanga bague, bato baoyeba te, na nga mona oyeba te, po eza likambo ya HDG. surprise te. Eza likambo ya surprise oyo olatisanga na wese, nga ayebi so na balabala, nga nayebi. Très bien. Namona kaka ke moto afukami, alingi apesanga bague. Eza bongo. Sikoyo ya ye tomoni te place yango akende osala na présidence. Molili molili na lupango moko boye ya 1 mètre carré na cour commune. Lelo astar en croix ebela basala eza mpo louer, abomba mobali wana, mpo mobali wana aza mobali ya mobali ya bato. Poto fo obomba ye ti. Nabi e oyebi mibali baa na Kinshasa awa, mibali ya poto baa bapasse-temps. Sikoyo so nazongi susu na mibali ya poto yango, baya kobala basi ya awa, baaka mibali mwa mampuya, mposo baye baoluka kaka. Oza deya problème na mobali ya mibali ya mampuya baomona kaka ke Oza deya problème na mobali ya poto. Mobali ya poto akolinga. Yango ayinisa yo mibali nyonso, yango ayinisa yo mibali nyonso. Zia na ye solomo nabi e basi yango oyo lokwa banene oyo sikoyo ntango batikala mampuya mo ekangi bango, est ce que ozelaka mobali wana afuta biya ya akokende na ye, aluki nde bamibali nde miso baminere, mpo bango bato ya kala oyo baza na baproblème Ya yebi soki bampuya ekangaka ye. Nene a problème ya mampuya, problème ya mampuya grave, ça je te dis. Tala, nazongiso na naloba omo mobali wana aona mobali ya bato, à part na kozala mobali ya bato, azwa mokanda na nsima mwasi ape a résident te, azwaka ba ina na village. Makambo nyonso oyo bango. Bato ya poto babengaka ngai. Ozala bato Nabi, mwasi ya mobali wana ye mo abengai nga, sololi na nga. Bon, nabi mpo nasala émission, eza ya liboso te, eza ya liboso te. Nasali émission na Lekechu, femme mariée, Camille tazobala, aza fiancé. Te, na émission Lekechu abia marié, na émission Lekechu abia marié, amarié te. Babala ye wapi? Présentation. Hey, puis présentation kesa modèle ya makasi bongo lokwa modèle ya kala mbili ya be. Atiango aza eza bien ti. Azali na programme Je t'aime. Azali na Aza programme Je t'aime. E balinga ye wapi? Mobali nini alakisa biso ça? Na niveau ya goal aza programme Je t'aime. Te, nga naka na programme Je t'aime te, nga nde naboyaka. Kanye nalobi na baniveau ekomona o boye oza programme Je t'aime, na ndimi te. Mais sikoyo nene aza programme Je t'aime, azali na programme Je t'aime. Nene bati mobali ne awa, awa wapi, awa wapi? Faut beta le passé ne mo boke te. Nazali na mobali mpo nene na mokolo aobala na age ya ménopause. Nena mokolo omonga nde naza boye, ata na rebali lelo non, banabota nanga ata mwa moko mpo baa 3 bakoki 4, elakisi ke nabotaka. Ozo comprendre? Parce que naneki sita abota te, ata moko aya te, obota esi eleki. Botata bato wana mokolo wana baosuka ndeni. Si abali mpona kobota. Bo mwasi akenda na libala, akenda osani, akenda abali, aboti, basani fe pasuka. Yo okende na kati ya ndako ya bato et puis eloko esanga mpasi, mobali wana ayeba ofanda na hotel. Il faut mobali wana azweli ata ndako mo boye ya 1 mètre carré, so ayeba na kati. Et puis na hotel yango ya commune wana mabe, baosokola na savon munganga na hotel. En tout cas, nene ya toko so mobali no aye, boluka hotel mo ata ya Limete. Voilà, mesdames et messieurs, merci vraiment. Tokefosisaka mayele. Nasiso mayeleli na otuninga question na répondre, nasali mabe. Basokola nini? Na savon munganga rouge oyo vide elo azopekisa etika. Ozela publicité na savon, bato bandeka. Problème te, na préféré, mais vide elo azopekisa solo ya savon wana. Baninga bazala zwi mobali, baninga bazala zwi mobali, akomi ata mwa nzoto pete, nene aka akemba bu robot. Nene abengi bato bayebisanga atianga mise en garde. Yo nene, keba nene, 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 nga nde natiaka yo mise en garde. Oyi bacomédie nde bando olinga o liboso, balinga osu bongo te. Nga mpe nalingaka bango te. Na baoyo nalinga na deya na sila pepele dina na pepele, président Caleb, président Saisai, président Lombe, président Esobe, Omba Sen, sila beka, ata bamosusu bango balinga te, babana ya bambolombolo. Nga na nkozala moninga bambolombolo te. Bato bateatre bayaka basieta sieta na se na biso, na ntina na bango te. Et puis miyibi, moto akote kuna moko ayibenga carte mémoire, miyibi aya senge. Voilà, babosaka sila ti batoke na suka. Ben avant aussi cette émission, faut tolobela yango parce que jeudi déjà il a sorti du corps. Il y a poudre de chasse oyo batikaki biso déjà. Message nini ya kopesa na bacomédien nyonso? Ebandeli. Tomoshiti na biso message kaka. Oyebi makambo ya poudre de chasse, soki naloba ngo naa d'abord na pasi wana ya komona bato ya théâtre nyonso bakei sikoyo po poudre de chasse akufi. Moto ya théâtre azali na hôpital te, ni famille ni moto ya théâtre. Bajournaliste nde bayopesa message et pas poudre de chasse. Ya mpe ya solo, toyokaki yango. Azali na ngalie, mais il était rejeté. Akufi kuna, nayebi te so na azalaki, mais bajournaliste nde bayebi kopesa sango. Bozonga na kati ya baémission, botala, bozonga na kati ya baliwa oyo ezalaki déjà, bomona, bomona ke bajournaliste nde moto baye koapprendre message ke touti Ngaliema koluka kosala émission, tokuti poudre de chasse akufi. Yebisanga, omona te ke so na bino na bamakambo ya théâtre ro eya koindispose bamosusu. Totika nanu bakunda, après nofinga bango. Ozo comprendre? Fo baye mpo makambo mbongo ebima, mpo mbongo ebima, mpo so ezalaka famille na ye, bakunda ye, mba basi bakundi ye. Très bien. Ozo comprendre? Mais na maladi, nga namoni émission moko te, namonaki oyo mutu mo bo akende pa poudre de chasse, ayambaki ye, namona te. Ozomona ntango babando olobaki makambo aleki ya président Sans Souci, comme nene leki ya président Sans Souci oyo abela ye makolo. Météo. Météo. Oh, météo nakendaki ntina hôpital place azali mpo namona preuve. Très bien. Bato babando, j'étais la seule journaliste oyo akota ye na place ya météo. Oza mpe na souci ya bacomédien vraiment, namonaka. Souci, mais bando balesbienne na bapédé oyo nde balingaka te. Bato bathéâtre baa balesbienne na bao baa bapédé, balingaka nga te mpona bango bavérité. Ozo comprendre? Mais napesi bino message, nabangaka bino te, na évitaka bino nde mpo baa barage. Nabonanga ero batianga banzaka, nazwa rage yango nde kaka nayaka te. Mais soki oya na oya. Bakati ya makolo. Non, kati ya makolo neti na poudre de chasse deya na ozala na poudre de chasse na oza. Nga sepela basimba nga mposo, basimbi nga na star, naza star nabi. Il faut basi bango mo bayebi deya so babika yango oyo balikambo boye balengaka na star na poudre de chasse na oya. So basimbi nga, bato balibota na nga mpe media ezali ti baotalisaka mandoki ya kamera tota mpo ya toko na obunda. Omona matanga ntseko bayaka ebele, me moto akokanga te, basimbanga, me moto asimbanga te mpo naboya bango tu, naboya bango tu, moto asimbanga te ya poudre. Nabima sans linzaka, mais bazalaka combien? Natia bango mal à l'aise pendant une semaine. Ozo comprendre? Na matanga poudre de chasse na oya, oyo alukaka nga aomona nga na poudre. Baebele bamonaka nga mosika, de près non bamona nga te. Lokola baa na mposa bamona nga de près, noya na nga mpenza, noya mpena. Et puis naolataka oyo bapamba mpona facilité bango, so bakati yango nasambwa mpena, mais bacaméra ezala oyo ezwa image tota siko nga na bango na star. Voilà, tout rendez-vous est pris après sortie du corps oyo eza jeudi déjà. Tozasuna yango la mpona badétail, mpona baquestion mosusu oyo vraiment totuni na te. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Yago aussi biso émission, message euro passé na ba deux trois personnes batali yo. Message nakoki kolancer. Peut-être moi euro s'excuser na eloko moko olobi ya motu awa, peut-être ebimaki déjà. Ebimi nini? Nalobi Orline konene. Arline. Arline, Arline aa mwasi mobali, atika Michou. Nafingi ye te, naobi vérité. Et puis ye aye finga bisu. Michou aleki ye na bien. Photo atie na miniature ya kitoko. Siko miniature na ye, botya mpe miniature to nomba, botya mpe ye ti, botya mpe baoyo baotala bajuge. Dacosta kata zoba, j'ai pas le temps. Donc na moi moto naosenga pardon te, nasali analyse normale, je réponds à mes questions, à tes questions. Très bien. Na répondre baquestion na nga, nafingi motu te, nabomi mpe motu te. Opose nga question, na répondre. Naobika nde batika sila. Batika sila parce que na minute oyo aodomine, aodomine so sila ngo aza mabe. Bolamu na mabe asila, batika si. Aza na mabe te, moto azalaka nde mabe, mais du côté son travail aokende yango comme il faut. Problème eza baza étouffé, baozwa ba 100 cas na un jour et puis etia bango mal à l'aise. Et puis titre yango eza dominatrice ta niveau, donc bazalaka dominer, baza vraiment de baloba ya Bible, eh, là où foulera le plan de vos pieds, je vous les donne en possession. C'est-à-dire silako bapesa ye possession likolo ya mike mike nyonso wana. Ntango bayoka chaleur ya moto ozika, eyepesa bango ke baloba. Dinana n'a pas de problème avec Sila, Micho n'a pas de problème avec Dinana. Eza kaka ke na bando osala place boye, nasepeli mpe na onakende awa, problème eza te. Yaka songisongi ya bato. Eza kaka songisongi ya bato. Gasby vrai coach, aleki bacoach. Linda aa na temps na ye nao na minute oyo. Donc lokuta nyonso baoluka babalusa par rapport ya oyo tobengaki kuna, tosalaki kuna neti Sila otiela Dacosta poison mpo azwa nini? Azwa mandefu ya solo wana to azwa nini? Kofinga nde te. Eh? Bainsulte nde te. Nafingi te, nalobi. Tozolinga nde bainsulte te. Yo so napusani pembeni nono, oyoka swa mandefu wana elumba te. Mais Dacosta faut tia papier mouchoir. Ovanda pembeni na ye? Bien sûr, ntango na bamambo ya lidobi ya mai tozala ti ozo comprendre. Très bien. Donc batika mpe message mosusu na ye na lancé pour vous tous oyo bonyonga ke nani Tendresse Dibinga mwana molu baloketo petopete ou allons-nous, aza commerçante, c'est-à-dire asomba biloko ne awa, akoti nango Braza, Point Noir, asombi mpe Point Noir, Braza, azongi nango awa. Moto aokimisa Tendresse aza te. Boyoki yango mpe. Ouais. Babi ekomela akimi. Biso Des akimi plaintes te. Déjà. Akimi te, akimi te. Et puis eloko na okamwa, plainte ezalaka ya motu moko, pourquoi baokende menacer mama bato? Abimisa mwana na ye. Abimisa mwana ye, ye moto mama naza kuna, mais bayebi ndako ya Tendresse, bakekanga mobali ne na bana neti, pourquoi baoke menacer mama? Yagola aza prêt ata bafundi ye. Noke répondre na bomi motu ti namoni nayebi soki so bafundi nga na 10 heures, noke na 7 heures. Ba oyo afundi nga na plaignant na nga aoya akuta nga na fin na ozeli, akuta nga na fin na ozeli mpo nabomi mutu te. Na répondre et je dis ce qui est vrai. Tendresse akimi mutu te, ake mosala mpo aoya baosamba neti na Dacosta par rapport à quoi? Oyo Dacosta aloba ye na Sila edérange te. Est ce que ya moni? Dacosta afingaki. Alobi bapropos dangereux. Ah bon? Abi si bayebisi ye ke Sila faka atiele poison, il faut abimisa motu wana ayebisi ke Sila atiele poison. Et puis baotiele poison pour gagner quoi? Ah, na présentation na eloko na yo nanu yo mo osali no ba 17 ans de fiançailles, sikoyo oke ofunda moto mpo baswana par rapport poison ngo baotiele mpo bazwa mwasi na yo to mpo bakóma nani, mpo Sila adeya likolo ya patron. Sikoyo oyebisanga, tala nde bakoti président Elombe na kati ya buzoba. Bango mo bake bakomi biloko na bango mo babuzoba, baye baaffiche yango, le président Elombe a dit. Bazwi message wana, bacapte partout comme oleka na baémission. Ozo comprendre modèle bamayele te eyeke bakomi ofingisa ntina président Elombe. Mais mutu mpe oyo osimba président Elombe na oattaque ye parce que c'est un bon papa. Très bien. C'est quelqu'un responsable et respectueux, ozo comprendre. Donc bato tu oyo baolinga babanda kotengama mpo bakende na nzela neti bamanke Elombe a baoleka te. Voilà, bato batali yo, deux trois personnes batali yo. En tout cas nazala na bato ebele, napesaka moto moko te mbote. Très bien. Je salue tous les gola, tous les gola love, bato tout de partout, napesi bango bambote. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin. Je vous avais promis qu'il y aura à boire et à manger dans cette émission. Et qui vous se retrouver dans bandako, ba commentaire, ils en ont commenté. Ceux qui a un problème, tous situation, mo beaucoup na tous en pour bino. Merci na ba benga nga pour émission pour nous encourager, nga pour nous lancer ba défaut nanga et ça là bien tous a toujours wana pour na bino. Na tike bino wana ba commenter selon émission o ko finga te, commenter selon envie na yo, ba maman nyonso botala biso, ba papa botala biso partout dans le monde. Merci dans mon équipe technique, on a mon Benjamin Kona. nsima caméra, Jonathan Dario, pourquoi pas Lekechu Mbala pembe, namoni Rara Ndumba mwasi pembe, pourquoi pas apesa un grand merci na Amédée Masudi na kati États-Unis, pourquoi pas napesa José Livingstone bao yanga. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.